Mbote mingi na bandeko na biso balandaka biso na baelobu na biso tosalaka lelo na yeli bino lisusu elobu mosusu deja na sina lamba yango na ye na kolamba yango mpe na ndenge mosusu. Lelo elobu na biso eza ya pondu na biso yango nati yango na moto nazotokisa ndambu posolo mobeso ebima tokolamba lelo pondu. Nazolakisa bino ba ingrédients na biso oyo tokotia na kati ya pondu na biso. Ba ingrédients na biso oyo tokotia na pondu yango oyo na sina bongisi yango nyonso na nettoyer yango nyonso. Tokotia ba ingrédients na biso na pondu tobandi na ail na biso yango wana, paprika na biso pe yango ya vert na 4 mbuma ya pilipili na biso ya vert. Tokozala pe na posa ya matungulu, aubergine na courgette. Tokotia na pondu na biso mbisi ya kokauka deja na nettoyer yango bien. Mbisi na biso ya kokauka yango wana eza kombo nango lisoni na bosani eza nzombo yango wana deja natokisaki yango nalalisaki yango na mai natokisi yango na nettoyer yango bien. Na osangisa pe na thomson na biso yango wana thomson na biso natokisaki na longoli mikuwa yango wana deja na bongisi na sani. Tokozala na posa ya poireau na biso yango wana. Tokozala pe na posa ya mafuta na biso ya mbila pe tokozala pe na posa ya épice na biso ya végétal na conservaka yango na boîte oyo. Pona tobanda pondu na biso na sina na kisa bino pondu na biso tokisa tokomixe biloko nyonso te tokomixe ka ail, matungulu, paprika na pilipili ya vert après nazongeli bino. Pondu na biso yango wana ebanje otoka. Pondu na biso eza mipiko misato. Sikoyo na kati aubergine na biso yango oyo na kati yango bien, na kati pe courgette na biso nazokende sikoyo kotia na pondu na biso po etoka ensemble. Naniki aubergine te, naniki pe courgette te mpona na posa ya pondu na ngai elemba makasi te. Biloko oyo balegime oyo emonana na pondu. Wana tia aubergine apres naye pe kotia courgette na biso. Apres kotia courgette na biso naotia poireau na biso na kati. Naotia poireau na biso nyonso po pondu na ngai eza mipiko. Oyo naobakisa na eloko mosusu te nakotika pondu na biso esangana na aubergine na courgette na poireau. Apres nakoya kobakisa biloko mosusu nsima. Natie mungwa te, natie na ba épice wana mosusu oyo na mixaki yango natie na te boye. Sikoyo nakozipa po esangana na ba légumes na biso esangana na aubergine na paprika aubergine, courgette na poireau. Apres tokoya kozongela bino nsima tobakisa esu biloko mosusu asuivre. Wana tozongela esu pondu na biso biloko tomixaki yango oyo na mixe yango mpe makasi te. Awa eza matungulu 4 piment ya vert na paprika ya vert yango oyo tomixaki. Sikoyo tolingi tokende kosangisa oyo na biloko na biso. Pondu na biso yango wana naye kosangisa pondu na biso na biloko na mixaki. Paprika moko ya vert, matungulu 4 piment ya vert na ail na biso oyo na mixaki awa naokende kotia na pondu na biso apres nazongela bino biloko na biso yango nasangisi. Awa na kati ekoti mipiko misato ya pondu, aubergine, courgette na poireau. Aubergine na nga na courgette na nga nasukolaki yango bien nalongoli baposo te natie na kati. Oyo boomona likolo eza oyo na mixaki eza paprika 4 piment ya vert, 2 matungulu na
ba ai na biso na mixaki yango na sangisi. Sikoyo awa tokoya lisusu kobakisa biloko na kati ya pondu na biso, mbisi na biso ya njombo yango oyo na tiaki yango na mai, na labisaki yango na mai, apo na tokisi po mbisi ya kokauka mwa makasi, na tokisi apo na pase yango na kati yango. Tokoya kobakisa mbisi na biso ya njombo na kati ya pondu na biso. Après tokozwa lisusu tomsona na biso yango oyo na tokisaki yango na longoli yango mikuwa yango oyo na oya sikoyo kosangisa pe tomsona na biso na kati ya pondu. Tokoya kobakisa lisusu mafuta na biso ya mbila po totika pe ya pondu na biso ebela bien. Sa mafuta ya mbila na biso kati na otia ebele te, pondu na biso tokolia yango na loso me natie pe mafuta ebele te. Tokoya lisusu kotia eloko ya suka vegeta na biso oyo deja nasi na kalkulaki mesure na ngai oyo natiaka na pondu mpiko misatu oyo eza na kati ya nzungu na vegeta oyo. Nakoya sikoyo nasopi vegeta na biso na kati, nakotia mungwa te, nakotia lutu te, tokopesa pondu na biso temps ebela. Après tokoya kotala yango ndenge ekomi, fo kotika yango mpenza temps ebela. Koza fini punanga na biso donc nabosa na yango na mona moto, tokobanda koya kotala elongo à suivre. Naya kotala pondu nanga ndenge ezoleka, cheke kaka ndenge ezalaka pondu nanga yango wana na moto ezobela bien la bien. Tokopesa yango kata kena kobela malamu. Tokotia lutu te, tokotia lutu na suka soki pondu na biso ebeli nde tokotia lutu. Voilà. Pondu na biso tokolia yango na loso egout de ça à suivre. Tokoki kotala pondu na biso, pondu na biso ebela kitoko, sola kitoko mpe ezobima nanu kaka totie lutu te, ezozela mai ekita lisusu. Apres toya kotia lutu na biso. Pondu mpenza ifo kotikaka ebela vraiment bien. Wana tokozonga na suka po toya kotia lutu na biso. Soki tokomi na suka tolakisa bino ndenge esali. Mungwa ekoki bien, nyonso ekoki bien. Na kati ya pondu na biso totie aubergine, courgette, poireau. Après toye komixe paprika ya vert, 4 piment ya vert, ai na biso na de matungulu na biso, tomixe yango, tolembisi yango mpenza makasi te na molinex. Après totia yango na kati ya pondu na biso. Toye kobakisa lisusu njombo na biso, tobakisi lisusu thomson na biso, totie mafuta. Après totie épice na biso ya vegeta, tobalusi nanu te, mais je crois vegeta oyo totiaki wana ekokoka po tala kaka bamama ndenge bolambaka, boyebi ndenge ezalaka ti. À suivre tant toya kotia lutu na biso po totala ndenge reste kosala. À suivre wana tokomi na suka pondu na biso yango ebeli, mafuta ekoki bien. Sikoyo naoke kotia vegeta na biso totiaki ekoki très bien. Pilipili na biso pe eyokani mwa ndambo, pilipili ya mobesu. Pondu na biso ebeli
mafuta normal biloko nyonso normal. Pondu na biso ezalaki bikomi 3, totia yango aubergine, courgette na poireau. Tomixe paprika na biso ya vert, tomixe pe ail na biso na de matungulu na biso totie na kati, totiki etoka esangana. Apres toye kotia mbisi na biso ya kokauka njombo, totie pe tomsone na biso deya tonetoyaki tolongoli, totokisaki tonetoye tolongoli mikuwa nyonso totie. Toye kotia pe epice na biso ya vegeta, totie pe na mafuta na biso. Pondu na biso totiki yango ebela, totiaki lutu te. Toye sikoyo kobalola pondu na biso. Pondu na biso tokolia yango na loso. Pondu vraiment il faut kotikelaka yango temps, neti ya ngai esali 2 heures na moto. Ebeli elembi très bien. Tokomi na suka osiko na lamba loso o tolia. Merci na baoyo baozwa occasion ya kotala video oyo. Nakosenga bino kaka soki bosepeli na video boyeme yango, bopartage yango pe bosabone. Merci. Tokomi na jour mosusu na video mosusu soki Nzambe alingi. Wana tokutani mbala nsima. Merci beaucoup. Bye bye.